Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bamoni 50%, nayebi te, 50% basengaki mingi. Oyo mwindu wana, moto alobaka mingi. Chaka Kongo. Mingi oyo mwindu wana, moto alobaka mingi. Chaka Kongo. Bon, nayebi te soki te na famille. Ndeko na nga, audio wana ecircule. Eza masumu ndenge asupportani kaka. Ah, botikaka na réalité, kokokana nango te. Là, il veut se justifier. Vous comprenez? Qu'est-ce que nous, on a fait l'analyse? Donc biso totuka nano, ndeko akufi na nini, totala nanu mutu ayokalaka mama Chako akufi mbala moko basote. Donc moi, ce que moi je vois, analyse na nga, la famille azalaki na ye te. Nabenga songolo pakala, lelo bakolobisa famille ke biso moto abengaki famille, akoloba na ye kobandaka lisolo. Président Masumu azwi maloba. Président Masumu. Chaka mpe azalaki wana? Te, ye soki biso toye, ye akimi. Soki kaka biso tokei, bato babi ye nsima ya ye. Nga naolinga koparle, nous avec lui, apa biso oza na problème na ye. Un problème vraiment. Nga te, mama Pembele afingi, nakoloba ngo te. Et puis ça, c'est toucher toutes les femmes. Hein? Ofingi mwasi mama Pembele, elle représente quoi na monde na biso ya art? Mama Pembele, même ministre wana aza mwana mwasi. Alors Chaka Congo, non, Chaka Congo, non. Hein? Donc lui et puis bon, nayebi te soki nini. Mais non, arrête, donc boza baartiste, arrêtez un peu. Il joue dans quel groupe? Aza na groupe na ye, plateforme na ye, asala biloko nini, mama Losanjo. Regarde, ndeko na nga. Oh là là. Ndeko na ngai, attends, je te dis une chose, hein. Bato mosusu basala bamutuelle, namoni na régime passé. Donc bato baye na sorte ke nanomema bino epai ya badignitaire ya régime passé, oyoka boke epai ya dignitaire oyo, bobeti matolo. L'artiste, ça c'est eza soni te. Toye awa, tosengi matolo, nalobela bino epai ya mama intel. Donc bato bamonaka soki aza moto ya matolo. Tobanda ozwa un truc, après un moment donné, bato base réfléchir, non, baso akei, un régime est basculé. Donc moto atikali boye, ah, moi akomi sikoyo epai ya mama oyo. Mais il faut être constant dans la vie. Aye na famille maintenant. Chaka Kongo na baye na famille. Moi, j'aime pas, nayebi te soki banani. Ce sont des gens qui sont venus auprès de la famille. Tala lokola ndeko na bino akufi, moi j'ai des entrées, faut tokoma boye, soki tokomi boye, tokozwa mbongo, osala nini, ekobima tout ça. Mais mpona abatama, ayebi ke soki nakomi kanga mo baartiste bakoatake ngai na bino famille nde bosala nini, bokoma, parce que bato bazalaki sous choc. Moto akufi lelo, olobi elandi, bato bana na choc wana, ndeko na biso akufi. Vous comprenez? Moi, le petit frère ya nani aconfirme ngai, alobi na nga tokendaki kozwa badémarche, tosali badémarche, tokendaki na ye, bakendaki kotika lettre esika boye na Chaka Congo, na le petit frère na ye mosusu tosololaki, bakotika wana na biso tokobunda na ndeko nyonso akufi na nini, tosalela famille mpe sous les émotions. Mais famille ekomi kozwa deya kotina bayete mpona kosenga mbongo. Mais attends. Famille aza na confiance na nga, aza na confiance ya baartiste te. Bon, biso tozoluka confiance. Biso susu na biso, ndeko na biso ekufaki, toleli ye, ezosala biso mpasi, tokundi na honneur. C'est ça notre souhait. Biso toza gauche droite te. Le président Masumu wana bafingaka parfois, bato bakanisaka ye moto ya nzala. C'est un monsieur posé. Akolisi bana, il a chez lui, chez lui posé, aza, il est véhiculé, il vit bien. Nandimaka moto oyo nani, major Bisadidi afingi Masumu, mama na bainterview, Masumu meko, Masumu alie mbongo, alie mbongo. Major Bisadidi. Afingi président? Afingi ye parce que bato bazalaki na niveau ya dadi mpo ani otyela ye chapelle oyo, makambo ya bien bien te, biloko podium soki ndenge nini, soki nde décoration, soki ndenge nini, na dimension ya dadi ezalaki koréduire ye, ezalaki honneur te. Afingi nani? Major Bisadidi afingi Masumu parce que ayebaki te. Afingi Masumu. Sikoyo herbe biso toye, aye kocomprendre nini te, oyo biso te, famille ye moko nde azwaki mbongo, biso topesa ye bango. Sika balwaka babiloko oyo nyonso, service équipe yango bake kopesa babeti te. Biso mo toyebi ya bien koleka bango moko nde basalisi organisation. Eza nango ANTPC te, eza Masumu te, eza baartiste te. Alobi ah, nafingi papa bato. Bon, aya, Dieu me voit, nandima ye. Aye ko papa, limbisa ngai, nafingi yo, me nayebaki te. Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Deborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons. Le lait de beauté Deborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami, pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Deborah, yango nde kilelo. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Déborah, azobengana tache noire, cicatrice, tampon et cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekotaki libinja, basoko, mbandaka, mata, basangusu, tine yali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta ya Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta ya Debora ekati bango baoba. Mafuta ya Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta ya Debora, suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, +35 38 92 31 56 48. Kinshasa, +243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya. Mafuta ya Debora kilelo. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le maneke de Kinshasa, le jeune producteur. Merci na abonné tout balandaka biso a na kati ya Congo Liziba TV, balingaka émission na biso Ba vérité. Bo continue toujours kolinga émission oyo, bo partager yango, esalaka bien. Na pesi susu merci, ba bon séjour na mon papa adorable, papa Paul Fikipo, FBT misala nde motema, maman Nathalie Fikipo, napesi ye bambote bisika ozali. Mpe nabosani te ya Gisèle Tati, mama Versase motema, Prince Jiclo Winners esali lauture. Bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu, nalingaka bino mpe trop. Yvette Lisiki, Niki Minaj à Paris, napesi yo mbote. Bo continue toujours kotalaka émission na biso oyo Ba vérité, parce que biso tolingaka ba vérité. Sans oublier à Oscar Marie, tout le millionnaire en culotte, babi moto ya mbongo aza moninga na yo te. Mpe nabosani te Jonathan Bolingi Pangi, napesi yo mpe mbote. Kabongo Kasongo, je te salue là où tu es. Mpe nabosani te Zadio Kazadi, oyo nga, oyo ya biso nyonso. Lelo naza na ye, c'est ma première fois aleka na kati ya plateau na biso Ba vérité. Je pense que bato baza koleka mpe balinga ye aleka na kati bakati. Bon, na temps oyo vraiment tokosala mpe programme mpo toyamba na ye susu aleka mpo tosolola kati na ye. Mais plus lelo tozosolola plus Ba vérité sur makambo ezoleka sur bacomédien, sur bagroupe oyo babiloko ebimi ebele ebele, mpe ya koexpliquer biso mwa moke, parce que ebele babengaka ye sans esprit, ebele babengaka ye bazoutiliser ye, ebele bazobenga ye balobisaka ye kaka oui non nyonso aza kosala yango. Ete ngai nayebi na nkombo ya artiste Oxygène, oyo tokosolola ne awa plus makambo oyo etali makambo oyo ezolobama na kati ya réseaux sociaux. Bonjour. Oui, bonjour. Ça va? Lekecho. Ouais. Le jeune producteur. Bon, en tout cas, merci. Ça, eza esengo makasi pour moi. C'est une première. Souvent, na kimaka, mais lelo, bon, on a dit non, je mets ma veste, ma cravate, et puis je noue ma cravate na chemise nanga noire, signe ya deuil toza nango, ya compte ya mama Chako. Na quand même tosola sur ba vérité, parce que ba lokuta eleki mwa mingi. Nous sommes censés d'éclairer pour bato bazonga na nzela. Voilà, bato bazonga na nzela bike ekosepelisa madame Nathalie Fikipo, ma maman chérie que j'aime beaucoup. Napesi yo mbote bisika ozali na USA, napesi yo mbote. Bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu, bana tu ya Jobo, bana tu ya Afrique d'ici, bana tu ya Istanbul, bato tu partout dans le monde entier, bocontinue toujours kotalaka émission na biso oyo. Lelo tozali tokosolola plus makambo oyo etali concerné makambo ya matanga ya mama Chako, oyo mpe na babone ebele bazala koluka plus oleka mpe na émission na biso tosalaka kati. Mais je pense après matanga ya mama Chako, tokoyamba oso mpo oleka na kati na émission na biso oyo. Oxygène, yebisa biso nanu, tosolola mwa moke, betela biso nanu masolo, parce que tozocomprendre te mbutu mbutu oyo lelo eye sur ma mama Chako. Je pense depuis mama akufi, ça fait déjà combien de temps? Donc mama akufaki le 15. Ti ocalculer le 15, toza déjà na tokoki na plus de 20 jours. Donc plus de 20 jours déjà oyo mama Chako atikaki biso. Donc dès l'entrée de jeu, ça a été toujours coutume, c'est mieux toujours de se présenter, parce que eza moto mosusu, bien que toza connu, moto mosusu akozwa biso atali pour une première fois. Je suis Oxygène. Naza artiste comédien, nazali encadré ya bajeune, nazali. Secrétaire général ya association na biso oyo babengi na nkombo ya ANTPC, qui est l'Association nationale de théâtre populaire et de cinéma, oyo ezali présidé par le président Masumu, et puis toza na conseiller juridique na biso, le président Lombe, na comité nyonso. Donc je suis le nouveau le secrétaire na Rita, place oyo le président Elombe azalaki, parce que ye azalaki secrétaire. Après sa démission volontaire, vu baoccupation na ye mosusu, nde ngai na remplaçaki wana. Ye akoma secrétaire, ye akoma conseiller juridique mpe avocat na biso na compte ya association. Donc c'est un peu ça. Hormis cela, nous sommes des leaders d'opinion, hein. Je suis aussi AP na code kaka bongo. Naza AP, naza promoteur d'une école, naza parmi ba rare artiste, hein, mais on ne présente pas ça. J'ai une école, le complexe scolaire Keines ya Kingasani. Donc toza bato ya liposo, tobanda gratuité avec le peu de moyens. Avec mon frère LB Chambao, on a construit une école. Tosala bana bafutaka presque te, par souci kaka tolingaki bana baokende na école moko ya leta, baofanda na mabele, bazokota mayanzi. Esalaki nga mpasi na créé école moko, malgré soki ya monene ndenge nini te, mais ya de banc, bana baofanda, baotanga na condition ya bien, malgré badifficulté. Donc un peu ngai oyo nakoki, c'est pour oxygène. Je suis un mot peu, on essaie un peu d'émerger dans le monde politique, mais hormis maintenant, c'est beaucoup plus du côté artistique. Côté artistique, ça fait déjà combien de temps banda Mama Chako akufi? Banda Mama Chako akufi le 15. Aujourd'hui, nous avons les 6, hein, les 6, donc les 7. Le 5, les 5. Donc déjà 20 jours, banda Mama Chako atikali biso. Voilà, ça fait déjà 20 jours banda Mama Chako atiki biso. Tomoni likambo yango lokola eumeli trop, parce que y a des artistes oyo bele bakufi kufi oyo makambo yango ezalaki vraiment boye te, mais Mama Chako, likambo yango eza nano etobe yango esprit, parce que 20 jours, c'est trop déjà na niveau mpe na capacité mpe na taux ya Mama Chako. Komona 20 jours, toyebi te ezosenga nini mpe eza nini oyo ezowumisa vraiment organisation ya Mama Chako. Merci beaucoup. J'espère que bato mingi baleki, hein? Motu na moto azoloba version na ye. Motu oyo alobi boye, oyambi bato ebele, je suivais, mais au moins nakoloba na oyo eza ya solo, parce que na baréunion nyonso, malgré ate eza ya huis clos, nafezaka partie wana. Oui, tozomona bamaître Tete. Maître Tete auti akufa kala mingi te, eye mpe akundi après Mama Chako, eye bakundi tosako. Mais Mama Chako, lokwa boza na mbongo te, tu vois, ebembe oyo, peut-être que bafamille baza na mbongo te, bazoluka na kokangisa-kangisa mpo bakunda mpe ndenge ewumelaka. Voilà, c'est un peu ça. Mais ya Mama Chako eza ka wana te. On va expliquer. En fait, le problème eza nini? Mama Chako ere akufi, na relate un peu likambo yango ndenge ezolekela. Mama Chako ere atiki biso le 15, bamembre ya famille oyo bazalaki wana moko, président Elombe, parce que batali na telefone, bamoni président Elombe. Le président Elombe akomi wana sur place na HJ, amoni ke non, il faut nabenga président Masumu. Abengi président Masumu. Le président Masumu m'a appelé, tokutana na HJ, Mama Chako atiki biso. Tokomi na HJ, la famille akomprenaki ke te, hormis biso famille biologique na ye, famille artistique mpe ezali. Famille artistique, biso tozala bakolo Jackie, mais Chako wana ya Mama Chako, elle appartient à une famille, à une corporation, donc oyo baartiste comédien. Donc babengi, bakomprenaki qu'elle a aussi une famille qui est très importante, sa famille artistique. Bango mpe baza bakobetela ye mpe tolo. Normalement. Yango babengaki biso, toye wana. Le président Elombe, papa, basali badémarche nyonso mpona corps ebima. Tokomi kobeta moto, on a cherché papa morgue nini, yo oyebisi ndenge eleki. Enfin tokei nango biso nyonso, tokoki kotika ngo na morgue ya Kinoise. Kinoise, ouais. Délégation ya accompagnaki corps wana ntina Kinoise. Soki omoni sur soki bazalaki 1000 personnes par exemple, omona par exemple omona 20 membres ya famille. Vous comprenez? Pour montrer force ya famille artistique, ne, c'était mi ba artiste et puis na ba fanatique. Même ba fanatique font partie de sa famille artistique. Donc parce que ba fanatique. Pour montrer famille artistique neza ya ko négliger te. Tokei kuna, totiki. Tant totiki corps, on a vite compris que famille baza nano émotionné. Baza émotionné. Lokwa baza émotionné. Kaka koswana bango jour wana ezalaki bien te. Tolala, hein? Tolala de sorte que c'était le mardi, de sorte que le mercredi bamembre mosusu ya famille basala nini? Baya. Comme ça le jeudi, hein, toye tokutani, tosolola d'abord nini, comment te faire. Biso toprofite na le mercredi wana, savoir tokobetaka masolo te, tokunda ye ndenge nini. On devait d'abord savoir eloko nini ebomi ye, parce que tozalaki prise en charge na hôpital, parce que azalaki conventionné na compte ya fondation ya première dame, Mama Denise Nyakeo. Oh, une fois de plus, Mama Denise, au nom des artistes et comédiens, nous vous disons merci. Na geste oyo osala, c'est le plus beau cadeau. Malgré bato mosusu bakolinga basala kwa bamona badédier yango mpo mama mona motema mpasi ba... Non, c'est mama, merci na kombo artiste et comédien. Osungi makasi, soki yango te ye mosusu toleli nono déjà ata 10 to 5 ans, mais eloko wana ezosunga makasi. Voilà, nous maintenant on traînait jour wana toyeba eloko nini ebomi, parce que selon dire ya ndeko na ye azalaki na ye oyo balongoli ye boye mino, biso sikoyo tozalaki un peu, hein, on devait savoir tout ça, va démarche d'abord, pas comment enterrer, savoir d'abord nini ebomi mama Chako. C'est ça, on a fait ba démarche wana, papa papa na badocteur ya fondation bakei mpe kokutana na bandeko hôpital, mais mutu na biso conventionnel na biso ayaki awa, mais balobi prise bazalaki négligé, azalaki boye. Qu'est-ce qui se passe? Badélégation ya fondation bakutani na bango, biso mpe tokutani, tosololi, au moins bayoyebisa biso ke non, ezalaki tétanos, infection ya tétanos nde moto emataki ebomi ye. Mais ya cela 3 semaines balongolaki ye mino. On a essayé de voir est ce que euti na mino, parce que selon le médecin mpe incubation wana ya tétanos eza mpe na banombre peut-être ba 3 semaines, biloko mwa bongo. On devait savoir euti ailleurs to eza nini, euti kuna, euti wana, tu vois, tout ça, on devait quand même prendre charge de ça, parce que tobungisaki moto azalaki cher na mpo na biso. Donc jeudi sikoyo heure tokutani. Maintenant, jusque là maintenant, je ne sais pas que bango balobi ke l'hôpital alobi non, soki ezalaki de pasi ya monene ngai na 2 jours, 3 jours fallait azongela biso. Bajour esengeli azonga, azongai nanu te. Yango biso omonaki ke ça va, donc l'hôpital pas se justifier. Donc en fait on va voir ndenge nini osikuta la fondation est là, bazali na bango, mais côté ya hôpital, les artistes ya bakendaka kuna bazalaka na bango, bayambaka bango malamu, mais on ne sait pas ka oyo ndenge nini eleki. Voilà, maintenant le jeudi tokutani na pokwa, j'espère na famille na bon leki ya mama Chako, mama Ani azalaki na quelques membres ya famille, tofandi wana, premier contact à part oyo tokutanaki nango na morgue. Bon, mama sikoyo atiki biso, tosololi d'abord makambo oyo ememi liwa, toye na badocteur kuta ya fondation jour wana, bango mpe baexpliquer, tosololi na makambo ememi liwa. Babiso mpe towuti na HJ, toyai mécontent, mais on va voir comment est-ce qu'on va faire. Ok, tokosala sikoyo ndenge nini mpona baobsèque. La petite sœur de mama Chako propre, bamosusu baza bacousine banani, petite sœur na ye propre, mama j'espère Ani, hein, oyo mpe ajouaka, elle a été claire, très claire. Alobi mama Chako de son vivant abandi koloba na biso mokolo ngana akufa, bacomédien, baartiste nde bakosala nini, bakokunda ngai, bino ku bozala mosika. Wana leki na ye moto. Alobi na biso boye, le président Elombe, président Masutu ayi na ngai, badocteur ya tozalaki boye biso nyonso, Levi Ngalufa, le vice président biso olobi en bon. Ok, le président Elombe, sage qu'il était, parce que tokutani makambo yango mingi, omona famille, ah, likambo ekwei ma biso tomoni eloko osala te, bino kaka boki mpe makambo nyonso bosala nyonso ayi mutu na bino. Parce que famille elobi wana jeudi. Wana jeudi, mais bafamille baloba bon, mais ere omona mbongo ekomi oya bamo esprit échange. Tokenda malembe malembe. Ntango après ndeko na alobi Daniels district, ntango ndeko na alobi abi ke mama Chako abaki soki akufi lelo, famille artistique mosala nini ekokunda ye. Et après président ebaki lomo, président Elombe azalaki etake mayele. Azalaki mayele, alobi na bango, alobi te na toyoki bino, mais tomoni bino famille nyonso boza kokoka te, eza na bapa bino, boza mpe bana, boza mpe na bapapa, boza na banoko, mieux vaut ere bino bokokutana en famille. Bo exposer problème oyo nsima biso tokutana na bino. J'espère topesaki mardi to lo mwa bongo tokutana mpo toyeba ndenge nini tokosala, parce que tokutana makambo yango mingi. Oka famille alobi non, bino ndeko na bino, bino bokunda ye wana. Na début on a rien, mais tokobanda, tobandi badémarche, mbongo ekomoya, eyaka kaka na famille. Par omona mbongo, esprit esali nini? Échanger. Voilà, to yango président abaki te, bosolola, toyeba yango bien. Ok, na temps wana biso tozosala badémarche wana, tozosola na famille nanu comment boye boye. Déjà lettre déjà ekotaki na présidence mpona kosenga aide, mbongo. Donc bref, nalinga mpona kosenga mbongo mpona matanga ekotaki na Lettre yango nani asalaki oyo ekotaki? Parce que bino oza contact na famille, oyo nyonso bayeba. Est-ce que lettre yango eutaki wapi oyo ekotaki? Naza nango wana, nakola telefone, nakolakisa na accusé de réception ya présidence. Lettre ezalaki na tête ya famille, signé mpe par membre ya famille. Biso na baémotion wana déjà, na moto akufi lelo, lobi nango kaka mbala moko. Donc moto akufi lelo, lobi elandi kaka mbala moko le ozo comprendre. Alors que na temps wana bala oza no souci nano ezali, émotion eza no makasi. Bato demba moko, lettre ezalaki ya famille. Famille basalaki nani? Parce que famille bayebi eloko bayebi. Attends, yango nakoyebisa yo. Famille ekoti deya na présidence, lobi nango eke pa gouverneur, eke presque na bainstitution nyonso. Fallait baartiste basala. Voilà, moko naza nango nyonso ekoti ya artiste en danger, atindi epa ministre ainforme, atindeli mama Chako akufi boye boye. Wana ezalaki ya artiste en danger. Donc kino ye azofaire ki mama Chako azali na corporation na ye te. Biso toza na organiser, tokomaka, totindeli mpona toinforme ministre na biso. Donc il nous a pas même consulté, hein, ke akoki koconsulte biso. Ah, toyina informe, toinforme ministre, ata consultation tokutani. Ah, ok, Chaka koma kasi tinda rien, biso. To banana mosusu kama mokesi mobi ke Chaka moto akosaki. Parce que eza famille moto elukaki Chaka te, parce que nayambaki na émission moko abi famille moto elukaki ye, papa Chaka ya kosunga biso. Je pense image wana eza Jonathan Dayo. Bavérité, bavérité. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo. Okomaki na poso lokola ya nyama, lokola ya nkewa, lokese to mpe ngando, Dr Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na film. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret, c'est Guilain Le Bourgeois. Beauté de la peau. Kapadorta Guilain Le Bourgeois ya boye bazwi wapi? Basero balinga cimenterie evanda ta ya kano, ta ya android, ta ya kilo wana ozwi wapi? Côté Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Po vivre, parce que po eza mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po engenga babibenda beauté. Olingi mpenza obenda beauté, ozala na po ya babebe, ozala vraiment na taille ya bien, tibeleza malunga. Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, +35 38 92 31 56 48. Angola, +244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain Les Bourgeois, une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Bavérité, bavérité. Famille moto ayaki koluka papa Chaka Congo mpo alukela bango solution, image eza. Ndeko na nga, vous savez, c'est la télé. La télé, moto oyo moto azoloba na réalité ekokokana nango te. Là, il veut se justifier. Vous comprenez? Qu'est-ce que nous on a fait? L'analyse, donc biso totuka nano ndeko akufi na nini, totala nanu moto ayokolaka mama Chako akufi mbala moko basote. Donc moi, ce que moi je vois, analyse nanga, la famille azalaki na ye te. Nabenga songolo pakala lelo, bakolobisa famille ke biso moto obengaki famille akoloba na ye, mais moi doit sauter mbala moko baye. C'était lui na j'aime pas citer vraiment promotion non lui. Et puis bon, nayebi te soki nini. Mais non, arrête. Donc boza ba artiste, arrêtez un peu. Il joue dans quel groupe? Aza na groupe na ye, plateforme na ye, asala biloko nini, mama Losanjo. Regarde, ndeko na nga, oh là là. Ndeko na ngai, attends, je te dis une chose, hein. Bato mosusu basala bamutuelle, namoni na régime passé. Donc bato baye na sorte ke nanomema bino epai ya badignitaire ya régime passé, oyoka boke epai ya dignitaire oyo bobeti matolo. L'artiste, ça c'est eza soni ti. Toye awa, tosengi matolo, nalobela bino epai ya mama intel. Donc bato bamonaka soki tobanda kozwa mbongo. Attends, si toke kuna ye, tokende pa ya mama première dame, tokende pa, les gens viennent mpo tokende, nayebi na suka bakozwa quelque chose. Bato baye, bato baye, bato baye, vous comprenez, c'est ça un truc. Après un moment donné, bato base réfléchir, non, baso akei, un régime est basculé. Donc moto atikali boye, ah moi akomi sikoyo epa mama oyo. Mais il faut être constant dans la vie, vous comprenez? Voilà, vous avez ba comité non, boza bamosusu balongwa, bakenda kosala soki nini na bango mosusu, vous comprenez? Moi naniyaka motu te, mais nanga motu na motu azala na place na ye, vous comprenez? Ye lokola aza na structure na ye. Artiste et comédien. Structure na ye sikoyo, il faut asala baactivité, makambo ya bien, mpo activité, structure na ye esala nini, eyebana. Ye sikoyo asalaka nini mpona structure na eyebana? Mosala na ye kocritiquer, kofinga ANTPC na président Masumu na face du monde, emonana ko baza mabe, mpona structure esala nini, etombwama. Oyo namona kuna eza mabe, baliaka mbongo, basalaka boye, vous comprenez? Ça c'est très mauvais na vie ya moto, ozo comprendre? Donc soki bapesi kaka micro pa critique ANTPC, susu na ezalaka na badébat, na baconcert, tozosolola boye, biso ANTPC efandi awa, ye afandi awa, c'est ça son souci. Parce que po akoma na niveau wana, il doit travailler, c'est pas kofinga eloko eza te, balie mbongo, mayebi Masumu boye, c'est ça là. Or que c'est pas ça. Baninga mosusu bazo émerger, bazo travailler, basala eloko moko, action est bien, on applaudit, c'est comme ça, nous sommes en démocratie. Donc c'est un peu ça. Maintenant, le monsieur est venu à la famille, c'est que analyse tosali. Analyse. Je te dis, mon frère, baye na famille maintenant, baye na famille. Moi j'aime pas, nayebi te soki banani, ce sont des gens qui sont venus auprès de la famille. Tala lokola ndeko na bino akufi, moi j'ai des entrées, faut tokoma boye, so tokomi boye, tokozwa mbongo, osala nini, ekobima. Mais mpona abatama, ayebi ke so nakomi kanga mo baartiste bakoattaquer ngai na bino famille nde bosala nini, bokoma, parce que bato bazalaki sous choc. Moto akufi lelo, olobi elandi, bato bana na choc wana, ndeko na biso akufi, vous comprenez? Quelque chose oyo eza yango. Attends, mon frère, tobokoma, moto abatami maintenant na famille, abatami sikoyo nsima famille, bosala lettre esika boye, esika boye. Moi, le petit frère ya nani aconfirme nga, alobi na nga tokendaki kozwa badémarche, tosali badémarche, tokendaki na ye, bakendaki kotika lettre esika boye na Chaka Congo, na le petit frère na ye mosusu tosololaki, bakotika wana na biso tokobunda na mondeko nyonso akufi na nini, tosali la famille mpe sous les émotions. Mais famille ekomi kozwa deya kotina bayete mpona kosenga mbongo. Mais attends, papa, famille wana eza famille akosaka nango te. Toyokana nani qui ne peut bakoinduire bango na baerreur bongo te. Chaka Kongo abike famille, moto elukaki ye mpo ebengaki yo, oyebike famille elobike bango babengaki ye te. Ndeko na nga, babenga ye, babenga ye te, biso oyo tooloba, Nzambe mo asali nini? Pourquoi mingeka bino boorganiser makambo? Biso tolobi te. Ça dérange sur Chaka quoi, aza na plateforme. Biso tolobi te. Artiste à danger. C'est pas lui qui organise. Biso tololingi te ke biso kaka to organiser, hein? Biso tolingaka, omoni ndenge ezosala des autres. Dernièrement azoya boye, akomi na makambo moko osala, il paraît il a insulté mama Pembele. Oh, afingi, na koloba ngo te. Et puis ça c'est touché toutes les femmes. Hein? Ofingi mwasi mama Pembele, elle représente quoi na monde na biso ya art? Mama Pembele, même ministre wana aza mwana mwasi, alors Chaka Congo non? Hein? Donc mama ministre wana aza mwana mwasi. Donc lorsque vous incitez par exemple mama Pembele, eshokaki ye makasi. Nga nayeba, oh. Donc, si j'utilise il paraît parce que moi nazalaki présenté, eh bah bato baoloba, on utilise il paraît. Donc vous comprenez des trucs boye, et ça fait pas bien. Famille akotisi ba lettre par-ci, amemi bango ba institution nyonso. Echaka Congo ye motiver famille na sous choc quoi. Voilà, bamosusu baye kodiaboliser famille nde kaka badiabolisaka. Tala bino moko bokoma bamikanda mpo soki bosangani na baartiste, baartiste. Par heure mbongo ebima, boluka mpe bozwa so bango, bopesa bango so mbongo ndambo. Motu na bato na toyebi mbongo ne représentaka pa bato. Moto oyo amoni bongo aba oh te, il faut na éviter bato wana mpo nga mona azwa mbongo nyonso. Alors baartiste bazwa, alors que baartiste bazwaka na bango mbongo mpe te, ezali kaka kodiaboliser mpona kobebisa image de toute une corporation. Donc wana batindi na bango, amemi bango ba gauche, droite, et puis nayebi so eloko moko, baokende na famille te. Soki abi famille, moto abengaki ye na réunion entre famille, famille etelemi, elobi nani yango wana? Baosala kuloka bayebi ye, nkombo ayebi ye te. Abi nani yango wana? Soki biso totindi ye te, ye to azela no na yawa, biso totindi ye te, toyebi ye mpe te. Tode famille balobi ya les images, bawangani ye. Sikoyo baodouble, baosala na double g, hein? Bazosala na ye na cc e, biso toza bazokosa, mais baokosa mpo nini? Ça nous dérange pas. Balobi bayebi ye te, mais ye moko kaka. Donc oh, la famille qui a dit cela ayebisi biso. Bayebi ye te, mais comment bazokende déjà kosalaka? Loba papa, loba papa. Mais na biso boye, ba toyebi ye te, ye mponi osala boye, ye moto osala mobulu. Mama mpe mama bolingo kuta bitala, chaque fois soki botindi mokanda, atindelaka nga. Donc il provoque les artistes. Soki bakei, bakotisi mokanda na bango, azwi, atindeli baartiste, nga mpe aniso atindelaka nga. Donc il veut nous provoquer ke tala mikanda famille, ye alingaka famille, aza na confiance na nga, aza na confiance ya baartiste te. Bon, biso tozoluka confiance. Biso susu na biso, ndeko na biso ekufaki, toleli ye, ezosala biso mpasi, tokundi ye na honneur. C'est ça notre souhait. Biso toza gauche, droite te. Le président Masumu wana bafingaka parfois, bato bakanisaka ye moto ya nzala. C'est un monsieur posé, akolisi bana, il a chez lui un chez lui posé, il est véhiculé, il vit bien. Même il est posé. Moi, je suis là en tant qu'artiste. Je te dis que j'ai une école. Naza AP. Naza ma musala na pe musu pe nasalaka. Tu vois, donc tozaka tolinga kozala mpe na mwa nzela. Nzela nasilisela o. Sikoyo deuxième rencontre mardi tokomi. Sikoyo mpo omona ke bakotisaki déjà bandeko ya famille makanisi ya mabe ke baartiste. Yoka, sikoyo famille efandi wana, biso tofandi wana, yai délégation ya baartiste, je faisais partie na délégation wana. Bato baboyaki kutu caméra ekota. Kobanda lisolo, président Masumu azwi maloba. Président Masumu. Chaka pas azalaki wana? Te, ye soki biso toye, ye akimi. Soki kaka biso tokei, bato babi ye nsima ya ye. Nga naolinga kukoparle, nous avec lui, il y a pas, biso oza na problème na ye. Il y a un problème vraiment. Non, moi là, moi, j'aime pas parler de lui. C'est un vieux à moi. On parle bien. Tu as une révolution culturelle. Tu s'il y a un problème, il me respecte. Nga pe narespektaka ye. Donc c'est un peu ça. Il n'y a pas un problème. Il y a un problème. Sikoyo ye nde makambo na ye nde ndenge azosalela, ezosala ya bien te. C'est lui, il est en train de provoquer les voilà, artistes. Les artistes. Vous comprenez? L'artiste, il y a ANTPC, mais pas tous les artistes. Parce que chaque année, là, a aidé peu d'artistes belé, papa. Un alobi que nalingaka makambo na ye, il y a certaines choses oyo asali, nabengaka attends, nabeteli maboko, bravo. Makambo mosusu tokutanaka, ngabi ngabi na ah ok, c'est bon. Il y a des choses mosusu oyoka okoza bakikidi basoni kota bamusicien alande eloko moko boye, ye alamusi, tala kopo eza boye, eza makasi, eza mosusu bazala na badon wana makasi, ye mosusu ya bademande nesi nga secrétaire koma lokola don na bastructure nyonso ka yo secrétaire général, yo koma lokola don, abundi, abundi, abundi mpe esimbi, nga nabetenge maboko. Côté ya mardi. Mardi totelemi sikoyo boye, le président Masumu azwi maloba, baartiste ezali kaka ANTPC te, aza artiste comédien ya biso nyonso. Donc c'est-à-dire eza structure te oyo boye. Oui, elle faisait partie ya comité ya NTPC. Oui, NTPC ezala kola lokola mwa structure moko officielle ya baartiste. Na réunion esalisa, alobi moni mwa même na oyo naza na NTPC te, même oyo naa na structure nanga songolo, to appartenaka indirectement na NTPC, eza kwa eloko na biso. Vous comprenez ça? Il a dit ça, hein? Napesi ye mbote. Donc le président Saïsa, donc ere alobi bon, sikoyo tokomi na makufi, tobongisa sikoyo ndenge tokunda ye. Nayebi te na famille bomoni ndenge nini. Wana réunion ya mardi. Moto ya liboso azwi maloba na famille, atelemi, alobi parce que j'aime na ngai nalinga naloba ngo te, parce que c'est la mémoire de mama Chako, faut tobatela. Bino parce que mpo omona kaka bafamille azalaki induit en erreur. Moto ya liboso atelemi, abi merci, toyoki bino, mais. Biso déjà de notre part, Papa Wemba akufaki, hein, bato ba bénéficia. Wana famille. Inga, non, moto atelemi na compte ya famille. Moto afali wana famille. Moto atelemaki Inga, akufaki, moto abénéficia. Baartiste nyonso bazalaki wana bazoyoka. Et puis na réunion mosusu elandi mpe babandelaki yango. Mais ya mama Chako oyo, en tout cas, biso mpe faut tosala nini? On doit aussi bénéficier. Oh. Biso déjà, oh, esali biso déjà. Ah, ok. So biso maintenant on fait comment? Donc tomoni foma sukasuka tomona ministre, totuna ye na ta nyonso mama Chako asali, bango bakopesa famille nini? Asali na art, gouvernement ekopesa famille nini? Wana bato balobelaki, batiaki bango mayele wana. Te, sikoyo yo ngai naye nalobi na yo bongo, yo omoni nga pamba. Olobi na ngai te, nalobi te, etangi kombo te, moto atiaki bango mayele. Ye déjà. Donc famille balobi na biso bongo, alors que famille wana ya mama Chako, bon, les gens mosusu akoloba na ye kaka boye, c'est pas une famille kaka ya bongo bongo, c'est une famille posée, ils ont des intellectuels, hein? Kosanga eza famille ya kosanga nango te, eza famille ya bien, ya malonga. Ozo comprendre? Non, moi je parle comme ça, hein, parce que je discute nanga contact na bango. Mais moto ozo comprendre, tala, bayebisi biso bongo, oyebi ke bon, tosolaka ndenge nini mpona programme? Na programme. Oh, ah, bongo kaka mbala moko, ah, non, c'est comme tomona ministre, oh, tomona ministre, biso tolingaka nde nini? Biso baartiste, soki tolingi tokoma ata mokanda, par exemple, on écrit ça rarement, hein? Soki tokomaka mokanda, il faut tozwa aval ya nini? Ya famille mpe. Famille mpe ayebake, ah, tokomaki mokanda epai ya X mpona basunga biso. C'est comme ça. Et puis ere mbongo yango ebimaka, tokendaka biso moko te. Na famille. Membre ya famille basalaka nde nini? Par exemple, ah, napesa exemple, no oza na plateau, ah, yo okufi neti na yo okufi te, mais na 2094, yo moko. Na 2094, oboya 2094, obénéficie na 2094, na 2094. Yo okufi na Papa, na opesa 2094, oboya, yo oleka na ba 5 ans, ozo comprendre? Yo nde okufi. Par exemple, otala oxygène akufi. Yo famille ya papa na yo nani? Ah, famille ya papa Balekecu, bango yeyo. Oh, famille ya mama Balekecu, famille ya mama Magile Balekecu yeyo, mwasi na ye nani yeyo. Voilà, bazwi bato wana nyonso, mwasi, soki mobali moto akufaki, mwasi, famille ya côté ya moto akufi, côté ya papa, donc bandoko na ye, na côté ya tata, batata na ye, na baartiste, délégation baartiste ape misuku mibale. Voilà, neti ato ezali Saisai, président Masumu Phénomène, bakende pa gouverneur par exemple, bakei, bazwi mbongo wana, biso ko tosimba yango te, bazwi yango, bapesi. Na ka oyo, par exemple, mutu moko abengaki a rapidité kaka boye, sai tala mbongo yango, mutu moko apesaki, apesi Masumu, abi te, bango bajeune, bopesa bango basi. Président Masumu alobi ndenge alobi ke te, ngai osimba mbongo te, pesa Sai. Alobi, ah, leso babi te, bapesa Sai, moto asimbaki. Et puis même atanga Mondweri, financier na biso baartiste, ezalaki le président Sai Sai, ye moto agéraki mbongo oyo ezalaki ya baartiste. Par exemple, mbongo tosomba boye, cercueil, c'est lui yango asombi. Masumu asi ata un cas te. Président Sati asili mbongo kuta esili, toye tosomba sikoyo elamba. Phénomène abimisi mbongo na ye, moi j'ai ajouté, ngam na kenda kosomba veste wana mpona président, parce que wana papa na biso, vous comprenez? Président Sai mpona beta balie, c'est lui qui a géré Fiston Sai Sai, il a géré bien. Et puis à la fin compte, vous comprenez, wana ezalaki anecdote, c'est comme ça tosalaka. Donc lokola famille apesi accord te, tomoni déjà il y a des accords, hein? Famille akomi na nzela mosusu, on a tozwi mwa recul, tofandi na biso, ah, maintenant on fait comment? Nzoka nde moni neti baoloba na biso bongo, déjà bikotisaki déjà bamikanda, bayebisi mpe biso te, kombo babombeli biso, bakosi mikanda na bainstitution nyonso ya mboka. Mais tozonga moto na kato moke te, parce que lelo ANTPC. Bango bayeba makambo, c'est-à-dire yai quelqu'un lelo baparle en couleur, biso tobengaki ye aya kosunga biso, ah. Bato biso moto obengaki, famille moto ebengaki nga baya mpo basunga ngai. Moto aloba nde kaka bongo mpo abima malamu na bato. Mais biso moko toyebi ce qui se passe, parce que na moto ayebi à la fin akozwa mwa ere akosala bongo pamba te. Ntango bambongo wana ebima, toza na témoignage ya ebembe ya mama mosusu ezalaki awa. Ere ebimi na suka ya part na ya biso, kaka bato wana baobima lelo bafingaka masumu, azwaka pourcentage ya lokuta. Ok, bango nde baspécialiste. Mais toyebi biso tout osengaki 50 ya matanga mama Chako oyo. Bato bayaki bino baartiste ANPC, ANTPC, tokozwa 50, famille ezwa 50. Yango eloko bozondwita ndwita Jonathan Dari, bozondwita ndwita na famille. C'est ça, yango famille etelemeli likambo ya 50. Ozowanganake bino bozwaka te, bozwa parce que na ndimi te ke bozosala eloko ya pamba. Merci beaucoup. Oh là là. Merci. Na troisième réunion, ntango tosisi deuxième réunion wana, tozalaki e tozosola na réunion na famille, tokomi en accord, hein? Ça va, tozela, toza ensemble wana, toza biso ensemble kaka ya boye, mais badémarche, bamikanda c'est déjà, hein, ezokota siko, baozela baretour, hein, eya siko, bambongo ebanda koya. Ndeko na ngai, naza chrétien, nayebi te soki banda osalama avant. Depuis que moi je suis secrétaire général de l'ANTPC, ANTPC jamais esenga pourcentage okopesa biso. Ndeko na ngai, pour preuve, ntango tosisi réunion wana, tobimi, eloko esali biso tozonga, bafamille maintenant, baaudio moko ecirculaki, bamembre ya famille bazofe président Masumu abaki, ah, à travers Fiston Saïsaï, il y a un mécène na nsima baartiste ayaki abe kopesa cercueil na corbillard. Le pasteur de la foi alobi aza service ya gardiennage, hein, de la foi sécurité, batie deux jeep mpona baescorte corps na bato bakomema na sécurité nyonso bapesi déjà. Omoni ke dans l'ensemble etikali kaka libulu, tu comprends, na biloko mosusu esika tokoexpose. Et puis avec ndenge tokolela na honneur, bakonzi oyo bakoya, soki bakodécorer, c'est une bonne chose, vous comprenez ça? C'est ça. Maintenant la famille, ntango sikoyo baaudio wana ebimi, tosilisi wana, famille, ah, poani bango président biso baki boye, ah, mikolo ekomi mwa ebele, programme ezozala kaka te, bomeka mpe kotala koluka biloko nyonso presque ezali quand même, tobimisa, bopesa biso programme moko boye, po mingi batournaka te ti lelo. Baartiste mingi batournaka te, baza kofanda, bamona mama Chako, tomesanaka na ye, tu vois. Bopesa biso programme. Famille, programme ezalaki te. Ah, tozela bandeko, bon, ok, mais dans l'ensemble c'était attendre bandeko bazalaki ya libanda. Officiellement bazela bandeko ya libanda, mais ere bazwaki parole, ndeko moko alobi te, tozela côté ya gouvernement, ministre d'abord, ye mwasi bagangela ndeko na bango wana, yo fanda. Te, famille ezolobake baozela ndeko ya libanda, nzoka baozela ndeko ya libanda te, baozela nde ndeko mpe azalaki. Non, ngai nakomise te, baozela te, baozela bandeko ya libanda. Mais sikoyo biso eza masumu ayesi bango abi, omoni mbongo déjà ke ya gouvernement ke bakosi mpona mama Chako, on peut enterrer, bobi ke tozwaki yango niongo, mbongo wana ekobima, bakoyela bino, bakopesa bino. Pour preuve ke biso ozwaka 50 te. Sikoyo tozobima, bakomoloba badio wana, bango bani tokundanga va mpo ya nini moto na biso babi mama Chako, batouche même mémoire ya dadi ya bato, dadi dikama o dadi tout ça, masumu yongola kokufa eboye eboye, balobi lobi, bango mosala baaudio kofinga. Maintenant kofinga te, kos'en prendre na baartiste, c'était pour faire cassir mwana baartiste oyo bando oluka banda kala, tu comprends? Nyonso wana mpo ani? Mpo bato bainculquaki bango makambo ya mabe, vous comprenez? Bamoni 50, nayebi te, 50 basengaki mingi oyo mwindu wana moto alobaka mingi. Bon, nayebi te soki te na famille. Ndeko na nga, audio wana ecircule, eza masumu ndenge asupportani kaka, botikaka mama. Sikoyo naomona yango tobule de ya structure ya sika, fo tolance ya bajeunesse sikoyo ya ANTPC, bacoquette, baange, bapartout bato nde batelemi. Président, non, trop c'est trop. Soki olingi ofanda kaka malili, yalingaka non, motema monene papa wana abi, toboyi, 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 tozo topermettre yango te, parce que bafingi baartiste, balobi makambo moko boye esali bien te na baaudio wana. Tozokende kaka lelo, totuna bango tosali nini na baaudio wana. Ntango baartiste bazwaka baproblème, bino ate biso bolukaka te mpe boconsidéraka te. Mais namonaka mwa louche ya likambo yango, mpo lelo bato bosala ya bajeune, kaka bajeune batelemela kaka atebisa ya mikolo wana. Ok, yana azala un peu clair. D'abord nasilisa mpona baaudio. Ntango toyoki baaudio wana, délégation ya baartiste ya corporation nyonso, namoni ku pasteur Serge, pasteur patron. Donc asalaki bakomai mwa eloko moko, baartiste tout bopanza mpona kaka honneur ya tout le monde. Bazalaki mécontent. Toye délégation, président Elombe Ngalufama, tout le monde. Toye wana, tofandi, tobi ah, tozosola wana, tozoswana biso bien na famille quand même, mais tozosolola bien awa, tosisaki mpe bien, mais oyo makambo nini oyo lisusu? Dieu me voit, la famille batelemi, bayaki na eloko ya koloba te, baprésente baexcuse. Tobi boye, Ngalufama moto ayi maloba, le président, le vice président alobi: boyebisa biso acteur nani ayaki awa kosenga bino 50. Boyebisa biso nani, comme ça toyeba ye, biso mona pana biso tomeka kogangela ye. Bateli miso mutu te, babi en tout cas bolanda wana te, wana kaka émotion, wana kaka émotion. En tout cas baprésente baexcuse, famille baprésente baexcuse. En tout cas mpona nini wana, en tout cas bolimbisa, en tout cas toza so le président baza problème te, amesana na ye deya kolimbisa. Mais ndenge ekendeleli, tokomi boza so na confiance te, ndenge ye na bokomi obangela tala makambo ya bongo. Mo ça va, bosala kasi po soki toyebi souci na biso eza kaka eloko emema biso, souci na biso tokunda ndeko na biso na honneur. Soki tozwaka 50, mpo na nini mama Shako ye azali na communauté, ye azali na organisation nyonso? Pourquoi ndo soki ngai nakufi, baartiste bakunda ngai? Ngai yebisa bango ke bozala mayele, bazwaka mbongo 50. Pourquoi pas alobaka yango? C'est parce que ezalaka te, ndeko na ngai, ezalaka soki basali makambo nyonso, mbongo etikali ya famille, ata un franc te. Je te dis, même nayokaki déclaration soki ya Yandi Mosi na oh, bakenda, mais c'est pitoyable et c'est malheureux, c'est malheureux. Peut-être azosala kaka na sentiment, mais aoloba na sentiment mpo bato baseka. Ayebi te télévision makambo ekende ebele. Quand on va dire prouver yango, ekoma no bolimbisa ngai. Je te dis, c'est pas bon. Peut-être pas si kanda moko aza na wana xy, alobi kaka bongo. Donc moi je lui comprends, c'est mon vieux, nalingi korendre ye visite. Ocomprendre, ndeko na ngai, famille as'excuse. Donc 50, 10, 30 na association bazwaka te. Souci na biso ezalaka nde to ndeko na biso tokunda ye na ndo oyeba famille. Différence ezalaka nini? Famille, soki yo oza star na famille na bino, omoni famille omoni okola kola ndeko na bango ndenge ozalaka normal, mais bayebi te okoma monene. Siko biso tolingaka dignité ya monene wana, dignité ya monene wana napesa baka bango. Balobi moto moko na monaki ya famille alobi ebembe nyonso ebimisaka mobulu mpona bawela ebembe ya président Mondweri ebimisa mobulu. Mobulu ezalaki parce que bana Njili balingaki ekunda bana na elelama na terrain ya Njili. Baartiste balobi te, tosango na fiki naza monene. Mobulu nde desode, mobulu eutaki wa à partir ya makambo wana. Par e tobongisi yango, moto asimaki organisation, Fiston Saisai. Ere todécorer bani, ere baye bana Njili baye, babi en tout cas bolimbisa, ifale ka tolela vie awawa. Biso totalaki dimension na mo souci na biso oyo tolelaka dimension ya ndeko na nga Dadi Dikambala. Famille babi ere ye mpo omonaka biso osimba eloko te, mbongo ye na famille, makambo nyonso na famille. Bon, tosalaka te, biso mo tokosorganize, ok, mais botala, tala toluwaka podium awa, tala toluwaka awa, topesi bango baadresse na banimero, bino mo bocontacte bango baya. Ok, papa, toye sikoyo, nga na mikomela ye nano te. CG Bellevie, CG nini boye ko, makambo nini bosali bango? Bellevie nini lisusu? Kuna abengisi, koto abengi, koto obebi boye boye, ngabi nini? Masumu abengabi kitano na sali kuna, nini eza kuna? Naya boye, natali chapelle oyo batiaki mpo na matanga. Mbala moko bato bakomofinga ye, bamoni ke mbongo ezalaki ebele, chapelle ya moke. Ah, Masumu alie mbongo. Nandimaka moto oyo nani, Major Bisadidi afingi Masumu, bamona bainterview, Masumu meko, Masumu alie mbongo, alie mbongo. Major Bisadidi afingi ye parce que bato bazalaki na niveau ya Dadi mpo ani otyela ye chapelle oyo, makambo ya bien bien te, biloko podium soki ndenge nini, soki nde décoration, soki ndenge nini. Na dimension ya Dadi ezalaki koréduire ye, ezalaki honneur te. Major Bisadidi afingi Masumu parce que ayebaki te, afingi Masumu. Sikoyo ere biso toye, aye kocomprendre nini te, oyo biso te, famille ye moko nde azwaki mbongo, biso topesa ye bango sika balwaka. Babiloko oyo nyonso, service oyo ekipa yango bake kopesa. Babeti biso moto oyebi ya bien koleka. Bango moko nde basalisi organisation eza nango ANTPC te, eza masumu te, eza baartiste te. Alobi ah, ah, nafingi papa bato bon. Aya Dieu me voit, nandima ye. Aye ko papa, limbisa ngai, nafingi yo me nayebaki te. Zwa mokolo bayaka kosenga bolimbisi pamba te, masanga na yo yango oyo. Eza lokola est-ce bato mosusu nesi nani olosanjo ere azwi maloba wana afingi, abandi kofinga mpo ayebi na ye te. Sikoyo ozo comprendre désordre wana ya Dadi ewutaki wana, eza na pa baartiste te basali makambo bien te. Mais moto akoya makambo ya pululu, gérance ezalaki moto apesi mbongo, atie moto na ye wana azogérer cercueil combien na famille autant, corbillard autant, bosimbaki na famille boye, ah, bapesi mbongo, bokei, ah, oyo bomoni kaka oyo ça va. Baartiste balinga nde bayeba quand même logique, makambo esala bien. Eza te baliaka soki mbongo oyo babénéficie eloko boye oyo basala boye. Voilà, c'est un peu ça oyo nameki kopesa oyo quand même. Pour exemple, première dame ayaki, apesaki famille, azalaki accompagné na baprésident Elombe, bacomité ya NTPC baaccompagne délégation ya mama Denis, ya première dame, ti na famille. Bopesa na famille bango ye bazwi. Est ce que basengaki bango 50? Non. Rien. Bato oyo ndeko moko ya nini award baki na enveloppe na pesa kuna. Nga nazwi l'honorable Christelle Voanga, qui est la présidente de la commission ya commission genre, famille et enfant, Assemblée nationale, parce que azalaki boso ya mosu akomi wana. Tosalinga, il faut aller à la famille, faut aller à l'honorable Ados bakei, c'est à la famille. Biso te ke naya boye, sinon nazwa mbongo na bomba, c'est à la famille. C'est comme ça qu'on fonctionne, ndeko na ngai. Donc wana eza kaka bato kaka bakotisa bango makambo mabe et puis c'est Mais pour l'instant sikoyo déjà kasi oleka nde déjà fayi boyokani. Sikoyo matanga ekobima quand mpo tolela mama na biso, mama Chako? Voilà, omoni, pour le moment programme nauti kozala en contact avant namata na plateau awa na moko ya famille, parce que nazoza en contact nabi programme eza ndeni. Alobi non, programme na ebimi te, parce que pour le moment na mama ministre ya culture nde moto azwi charge. Azwi charge bango moko nde baorganize. Tozela soki bakopesa date, mais tozosenga babongisa, bapesa date moko ewumelaka wumelaka wumelaka soki te ndenge nini te. Et puis na makambo nyonso eyoleka, mama ministre azali, c'est notre ministre de tutelle, mais elle a des conseillers. Bazomona quand même moi chevauchement baartiste soki na famille ndenge ezobima na bamédia, effort nini même bango mpe akosala. Non, la mama akoba o baartiste bona bana na ye te, eza tutelle na ye. Bon, quelques délégations venaient, qu'est-ce qu'il y a, hein, moto na famille, hein, kimia, vous comprenez? Baconseiller kaka on va organiser, mais na nini wana ndenge ezobendana, parce que ayebiki aza ministre mpona mama Chako Jacki te oyo ya famille, aza ministre etanke comédienne. Parce que ye na famille artistique na ye asa bakutani ata une fois, ata pour dire comment so non mama moni biso tosalaka boye. Par exemple biso, par exemple biso, il y a un moment toyembaka hymne na biso ya baartiste comédien avant batombola ye. So bakutani na biso te, babongisi est ce boyebaki non, na moment na place oyo toplace hymne ya baartiste comédien. Biso par exemple tonga tosala etanke artiste ake tosala eloko moko boye, vous comprenez? Nyonso wana kaka mpona honneur eleka kitoko. Mama ministre, nous savons aza ya INC. Le président Vital Kamerhe a les pacificateurs. Donc bino mpe bana bolandi na kati ya INC, faut bozala bapacificateur. Soki oyokaki réellement ke mwa makeyele ezosama etanke mwana pacificateur aza pacificateur te, obenga mpo otya nanu kimia, ezala na batension boye te. Na jusque là nazo remarqué te, silence radio. Merci. Donc, voilà. Toyebi ke programme ekobima, madame la ministre peut-être akoyebisa, akobenga mpe bino baartiste, akobenga mpe famille bakoya. Sikoyo message nini, papa Oseni, kobakisa po tomi déjà na suka ya lisolo na biso oyo ya makambo yango? Message d'abord, omoni ndeko na ngai, tokufelaka mama makila. Lokola bayebaki ke mbongo ekobima te, aza na ye soki icône te nde bazoloba mikolo oyo, hein? Po bi mpe ate mpe soki okipaka mpe te. Ngam nazalaki na organisation te. Na retard mpe kutu mpenza. Yo wana peut-être yo oyebi te, ngam nazalaki na organisation. Bamama balobi ke bamama afa mama Marie Hélène, Karine Pala, Belle Vie, bino nyonso na mpe bino mbote. Balobi ah ako aza mama, biso mpe tosala nini, to organise. Obi ok, président so abi. Moto ah, président Masumu ando na réunion afandi boye, mama Marie Hélène aokamba tosala nde nini. Ngai babi papa yo kotika biso te, yo zala na okador. Ngam na chap nazalaki wana au four ya moulin, tozwi cercueil toye nango libulu, c'était tokendaki tosombi na famille noko ya leki na ye libulu bomoi ndeni. Ok, bopesa mbongo facture yango bosimba, ozo comprendre. Ya mama Makila bayaki te, o soki Lochanjo ayaki te, o mama soki nani Chaka Congo, il n'était pas venu parce que là-bas il y avait pas l'argent, mais il devait venir. Mama Makila tokundi biso moko, tosangisi bambongo na biso ba artiste comédien, bandeko ya bomoko, bandeko tout le monde tosangani, bamama fa tout le monde tosangani nde tokundaki mama Makila. Voilà, déjà wana esala pe bien. Sikoyo lelo tomi na kamwa bike baartiste boko kosorganisaka te afa bokufa. Sikoyo moi ekomi kaka gouvernement oyo aloba aloba, sikoyo moi bokokufa kaka bapauvre. Tomi daya kochite to évolue. Voilà. Mpona yango ke baartiste baosorganize te, la famille de Mama Chako est capable d'enterrer Mama Chako. C'est pas une famille soki pauvre soki non, baza capable ya kokuna Mama Chako. Peut-être par rapport ba na baservice aranda na nation nde nation mpe azozongisela ye ascenseur. Je profite aussi de l'occasion pour conseiller les artistes biso nyonso. D'abord j'appelle les artistes à l'apaisement. Kimia ezala. Mama Chako aza ya biso, tokotika ye jamais. Même tobi famille, tobi bino famille, bon bino bosalaka se banini na bino mbongo soki eye bozwa bokomakoma parci, nous totimba te mpo tomoni mbongo nde moto elingi okabola biso. Yango tobendi nzoto financièrement, botika. Mais tosundoli te ke matanga te, bato bakokoka mpe te. Tozali wana ti tokomema Mama Chako ando organise matanga bandeko mosusu ya ye, totika tokozala wana ntina suka. Mais toconseille baartiste mpe boye. Regardez, chers amis, mwa ba 50 ba 100 oyo tozwaka wana, c'est le moment tozwa yango. Nzambe apesi chance, toyebaka tosombaka. Si vous allez même en Nsele, hein, même à 2000 $ osombi terrain, malembe malembe ozotonga esika mosika ezalaka te. L'essentiel eza epai na yo. Lobi kotona mpe ebonga, basalongo mpe ezalaka mabe na kala. Donc tozelaka te nazwa mbongo ebele nasomba na Bandal. Même ya moke osombi terrain, même bibwa osombi male, même un terrain baoteka ba 1500, somba ndeko na ngai, eza ya yo, otonga malembe malembe ti Nzambe ayebi ndenge akopesa. Donc c'est un peu ça. Merci. Donc je profite aussi de l'occasion pour encourager bandeko nyonso na bayeba bien baosala. Gesho, félicitations. Nous étions na prière epa pasteur de la foi. Tosalaki SOS Goma. Tosangisi babilamba, biloko nyonso, et puis na mbongo oyo tokotika epa ministre ya affaires sociales na nkombo ya baartiste comédien nyonso mpona solidarité. Donc c'est un peu ça. À part ça, je profite de l'occasion na remercier quand même bato, na féliciter bao yanga. Premièrement, je félicite le ministre, son excellence Tony Mwaba. Nazwa ntango kosala yango te, na félicité yo na d'abord na ndenge chef d'état apesi yo confiance, et puis mosala de obandi kosala na enseignement na EPST ezomonana. Nga mpe na pa président école na ngai naokemba nango boye, nalingi mpe kota na compte ya l'état. Nayebi ke naolela déjà epai na yo, son excellence Tony Mwaba, osunga ngai le complexe scolaire Keinet, c'est ya Kingasani na kati, esika bamonaka te, esika ngai na tia po esunga bana bajeune na Congo. Je remercie aussi maman Adèle Kainda, son excellence Adèle Kainda, ministre à portefeuille, na félicité mpona asalaka yango te. Je félicite également son excellence Christian Mwando, l'efficacité na gestion. Son excellence, félicitations. Sans oublier le cerveau d'État, son excellence Liaou. Mais nakoki koclore te sans féliciter l'honorable Christelle Wanga, l'actuelle présidente de la commission genre, famille et enfants, autaki na droit de l'homme, akei na présidence. C'est que azo travailler kitoko en tout cas. Merci. Eloko yango wana. Merci na baboni. J'appelle maintenant aux artistes numéro comédiens. Pe ya téléphone soki eza oyo pesa. J'appelle tous les artistes comédiens. Tozala un, tozala unis. Un coup moko. Tozala moko. Biso nyonso tosala force. Surtout la jeunesse. Il y a eloko moko tozolancer maintenant. Tozala propagande par exemple masumu, totala nde nini ya jeunesse ekozwa mutu nyonso eyoki mpe te. Tosala, lorsque nous sommes unis, nous sommes forts. Tosala bloc, tosolaki na gingo bato ebele, Gesho, ozala prudent, ezala près Bellevie. Nakobenga bino nyonso Dacosta, on va faire un blog, tolancer sikoyo jeunesse oyo na kati ya NTPC esala eloko moko ya kitoko. Merci. Bon numéro de téléphone est le plus 243 89 72 48 178. Plus 243 89 72 48 178. Mes salutations également. Il y a mis ça tout cas pour la ça. À Deborah Kiketa en France, à Carmel Ngemba ainsi que Junior Tumba Mobali na ye ancien na Italie na Pordenone, Deli Kiwolo na Issa, bato nyonso oyo balinganga, bato bamoni peut-être liloba mwana lobi etouche bango, hein, balimbisa. Merci. Donc les artistes et comédiens sont ensemble avec la famille. Bolanda bato wana te, baza na confiance na biso, bozala na confiance na biso, baza na confiance na biso te, baza na confiance na biso, baza na confiance na biso te. Biso so nazo to enterré ya biso ndeko ese nini tokei. Chaka Kongo pe ya Royelo A. Non, c'est mon vieux, napesi ye pe le Merci na ba abonné tout ya Congo Liziba TV, merci na bato tout botalaka biso. Nga pe alingaka bino mingi papa si ya Mulex Aigle Noir napesi yo mbote Paul Fikipo FBT misala nde papa de cœur, maman Nathalie Fikipo napesi yo mbote et tongani mbala sima bisous. Nani? Pardon. Vas-y. Voilà. Là c'est tellement spécial. Mes salutations à Kerticia Mutombo, Lancy Mbouyi, Giovanni Boyengwa. Donc, Bao Yangai. Bye, bye, Jojo, bye, nga pe alingaka bino trop. Bokoki toujours kotalaka chaîne na biso Congo Liziba TV. Botala yango ekosala bien. E nga na bino tomonani mbala nsima. Bisous, bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.